Mbote bande nyonso tout partout ici que Zoameli bino ngai wa bino Marie Laure mwaka animatrice na bino na Canada Montréal. Lelo toza samedi le 31 octobre 2020. Ba sponsor na ngai 4 Antonio Mbungu na Suisse na Genève. Respect Antonio Mbungu na Suisse. Maman Amida Chati Motema papa Vital Kamere. Chichichi Bola mwasa pembe na France. Hercule Banvoito soko yibi kozara na Londres yeba ke Hercule Banvoito aleki na rolata congolais o alata kitoko lokola Hercule Banvoito na Londres azate wana ba 4 sponsor na ngai bambote na sœur Louise Ndona Claudine AC Milan Motema papa de best na Londres sœur Louise Ndona Emanzalu grand prêtre na Montréal Motema sœur Brigitte Kiazola. Le big boss Izoro Mabiala, Motema ya Sir Respect Samba, na Suisse, Pati Bofondo, na Genève, Orgazi Manhattan, Cheringandu, le big boss na kati ya Edmonton, Cheringandu, pesele langa Harmonie Chakupera Motema Didier Bokanga Mbote, Marlène Kitambo, la diva congolaise, Billy Rose, Tracy Love, Mobutu Igwe, Oscar Makiese, wana bandeko baza na page le news des stars congolaises, Sandy de Madzou, Hop Newman, Congo Buzz, Nadège Doubal, Shakira Gucci, Deble Kinanga Mokonzi Akati na kati ya Montréal, Niki Chibo, Mimi Chikeva, Fergani la Merveille, Aliston Alida, Bambi Newcomb, Rika la Lengole, Billy Rose, Laetitia Mimbenga, Niki Chibo, pour un respect na bino, problème tout botira ba commentaire na le news des stars. Yango nazo pesa no bambota vana kota Myriam, bébé formidable, bonsoir. Mami ngeni mbote na yo, grâce mbizi mama na bébé Rachel, Motema ya Chiba Chibambalo, Chantal Bola Maman Ngeso, Glody Diasuka Motema Tracy Mbelenga Pro, Adrienne Kabongo na Londres, Laliska Bardo, Delphine Luyoko, voilà. Son a bien appelé Sabine Onyon Boza et Belé, tout comme déjà 1800 personnes. Son a bien appelé Sabine son beauté, Torola la awa. Tobo sanate tozalaka na 4 heures du temps ya pamba. Na Facebook pour na la live. So yokoki 4 heures et au 4 mbala moko. Alors voilà. Alors de l'autre sanganya wa pourquoi? Na kan sa toyebi sujet o eza na actualité. Alors na yambaki janvier wata toyokaki makambo alobaki. Bato belé banda makambo ebimi tozo loba bato belé bazo loba. Alors muto avandaki na Karine kombo na Myriam Wete, une grande dame oazana motema monene andimaki Karine avana na ndako na ye. Donc makambo ya koloba, donc eleki ya bato nyonso po ye pena avandaki na ye na poto akomelaki na maboko na ye na sengaki ye demande na bi il faut le canal live na biso na le news des stars congolaises. Na bundani ti lelo aye kondima aleka na biso toyoka ye. Alors na kotsa ye na ligne la ligne dombe pese langa Gloria Olangi bambote ki la ligne dombe so na bua ki ete a kote la nga ya WhatsApp. Deborah Césarine, mbote na yo. Nadia Cardozo. Otuna kite okoyeba. Bonsoir. Déjà na liaki. Na liaki déjà na naza kotonda. Lelo ata 8 heures du temps au vanda. Lelo za week-end. Bon. Voilà, Myriam Wete. Toyoka isiko. Myriam Wete. Voilà. Nabenge na misu na bino.
donc kana ndenge téléphone izo sonner pour bokanisa ete eza audio kala mingi te 2000 personnes. Allô? Zéla. Allô? Oui, Marie-Laure. Ouais, bonsoir Myriam Weti. Vous êtes en direct dans les news des stars. Hein? Ah, ok. Pendant que vous patient. Bonsoir, Diallo. Bonsoir. Merci quand même de nous dire le canal live. Parce que naïbi koza moi ça pas en pambaté, oza moi ça libala. Merci ndenge papa Ndimi quand même. Au solana biso ata moi mukie na les news des stars. Alors bande ko nyos batondi 2000 personnes kaka pona yo moi mbote sala bango bien. En tout cas, bonsoir Yalor. Bonsoir à tout le monde, vous êtes en ligne. Bonsoir la binounion son alingi binombi nzamba batela bino. Santé ça va? Ouais, santé ça va, merci. OK. Merci. C'est là. OK. Là, je fais qu'à ce sont les autres côtés. OK. Alors, Nini Tindi vraiment on dit ma invitation les canaux, les news des stars. Pourquoi pour Boyana? Normalement, dans makamwana qui parle sous ce Marie-Laure. Na koma vraiment na tsango de côté. Na tsango vraiment à côté parce que na koma na plus na ba prière na ekisa ki omo yebi. Moni donc na qui parle monter. On a côté kaka pour on y insiste qui et puis na mona moi soit na émission na. Au moins moi zo binga zoba ya mona mpe salenga bien tenga bimeno. C'est pas possible. Nini makambo bandi ese ba yokinga de na salle ta live bien na loba, non? Et on a avec non Marie-Laure bando benga banda kala cette fois-ci na kota comme ça na loba non mamuki. Ya mona lobi na kota. Donc voilà. Ah wande kolanda live et puis muto akota ki na live nde makamba loba ki sepeli saki yote. Moi akoti na live alobi ki onga na za zoba nga so ina kota na zwa Karine na zipona zoba soki na yaka na via Karine pona yebana. Ya ona ina loba na. Nga vraiment na ye oyebana na mokili pona koyebana foza kana sima Karine na tuna banguna koyebana na nga vraiment na sima Karine esanga ni esanga lote au contraire kuto esalisanga Marie-Laure oyebi no et tanga makasi na koma on regretter il fallait pas to préfani est-ce que mona de na sala YouTube moko eza na kombo na ma même si on a lela ngombongo parce que na sima Karine yaki koyebana ali na zui YouTube na sali nde bango ba mama na baba na membre na sala ba YouTube o ba kotela bambo mamba mona de na sala ngo te quand même baza na moi respect ko mona fandi sa mo oui mona ndako loba makambo na loba ngo c'était pour na loba mais léon a bimi prophète hein léon vraiment faut benga na ta prophète Myriam pendant ça na loba ya on to sukiti OK on a to Karine ko va ni 8 mois Libala qui combien de temps? Même pas un mois. Karine on va ni 8 mois bango nyoso ba maman na bana mambo wana. Si ko ndeza na ba bengane ba soye ba teka na ndapu na bangote. Ba soye pourquoi ba ko soye dite? Ba arrêter quand même. So ba yé makamba Karine ba lo ba makamba Karine. Ba ta ko mona na suna bozo ba te na sala suna mama mboana te. Et puis na sala na ngopete. Na koti sana na kota ka parce que olam na ngai ka bibinisa nga zoba o bazo finga nga zoba ye mama na ofinga nga zoba parce que ye na mama bazoba isani aisa ndo na bimana ka zoba ko na ida mutu moko azanya ingrate na ye barate so na ye baka vraiment ne ba lobanga ko na bina mai omoni feli nga meli mai ku pela mboa so pa ye ba kibia ye ba kite basimbisa ke touche ndenge nga na bina mai ku pela mboa so na ye ba Karine avant nga na koti na fina ngate na zo ba risque na bana na mobali nazo ba risque Karine yena ndo bazo finga batanda ko finga batu bandakala mais nazo ba risque na faisa na ndo ba kuka ko yape na ndo na basenga mabe be bana libana na nzela place mais nazo ba risque wana so bossa na alors ça ba live Marie-Laure basta na live na bango sur ye na buzoba na ye na ba ko finga na finga batu lelo batu so ko régler ye ibita za ba règlement de compte de comme ça au sala parce que normalement ba finga ba passa la bossa parce que finga ba tebele a blessé mitema bato a blessé mitema bato bela finga naza ko te pona ba nazo ko répéter a finga banani asala banani akanga mama ba grâce te mo photo a finga bato mwana gloire bota ma bébé mona vita mona même pas mo kilinga finga ya mela champagne ko kile mona barwa ke no asa na empoli bino mo bomona ko ya sala na ko bimanda ko ba kata na salinga na la kisai avant na nda munanga na ngana dirige bien
tout ça. Batindele écoute avocat passer les. Avocat na ya to futa mbongo avocat qui ndaka boy. Avocat ni. Avocat ni pas bokangunda. Tant bato badosa makamna ya ngunda. OK. C'est le après ça ya avocat mo. On comprend. C'est le bien avocat va bien aider na makamna na Uganda. Karine na tinde avocat bato ya aider des fois papa avocat. Ba pesa même na mbongo ekenda perte. Yo sera pourquoi? Banga ba dirige le loto bazala ka so azaki mwa malamu me yako ngana mutema munene na mutema bo mama. On comprend. So ça mwa malamu na ndako na nga bi malelo aza ridiculiser nga sa belo emilie boita. Mais tellement ça moi mabe nzambe pa linga kite avant na ndako na fati na ndako na oui moto na mona ko mola sanga ba akomola sa ba titi mo ba na ba manka ba respect. Ko mona tena so belo na binisang. De yiso ka fa ina ndako na yo. Heureusement na ndeka bana ko kusema na ba makasi makamna zana wele kimi lai mingi. Ozomona. Heureusement na bema ba makasi na ndako na ba ndoko ba ngate. Yango wana. Tanga ba ndeba ba manka respect na ndako na ngati kala moko de Karine atikala manke na respect na ndako na ngati. Andako tonga kana ba téléphone na ba na mambre ne. Ali ko manke na respect les rafi de nzela Belgique ndako ko yako punza ngama kama yango mona na silika ngabiyo ofana na ndako na fandi sio wi mwa so 7 mois demi otuna nga jamais ma ko punza ngama na téléphone na ndako abatu yo vandi do mona na so abilo na ina bi OK no la kisao na so abilo na ina benga ko voiturage les so abilo ne bengi mama na ye kendo so abilo mwa na Bruxelles Pour mon aïe non et comment que dit ma vie mais attends bango bana membre wana Karine a calculé bango te les loso ba commune ba groupe na kama bute comme belé tant yi ba saila ke groupe ami ya tembo wana ba ibi que to saila groupe ba fan aye ko lobake oh mamimi ba saila groupe mo ba fan mais na lingi kaka yo koto gérano ngo parce que anga ba fan wana na tana ba moti parce que yeba kati ba ndo chelembo l'air na eko kota kota maka mabona mona kana komi na groupe WhatsApp ngamba do so kota ba groupe WhatsApp donc na eko amoni que ba comme côté la esi kombo c'est là où a comme intéressé ma to une télé mi pour mona mbo on comprend est-ce que bando considérer bana membre wana yi considération non soit ça pour na mbo yo vina yo vina ezaka ndeke faut pas salisa e faut pas non to ça vie mon côté maman tika ko sala ba concurrence na bato okoti na poto même bibi lo biso okoti na mboka wana sika okoti bato ba dala na nufana na observer na bato ba obina na gauche bien na droite yo na poto vanda dans la position luka mukana non yo ngola sa bato yo ti au-dessus de tout le monde non c'est pas comme ça on dit le lendo à Jézabel yo boya kate yo ndio mona ke makamno so ndenge lekana na boya na problème na bi abima na ndako na ko zonga lisusude na zwa bilo ni na zwa na zongisa siko mabeni no ngaba bana mambo ya makamna bino bazolo ba makamna bino ba kosi no ba leli bino ba mbongo na bino ba escroquer bino na mbongo ndako ba escroquer bino na ba mbongo ba sombisi bino ba maputa ba salio ba kokai kosana siko ngana kati wana ni owe robenga nga ye Myriam wana zo ba yaka na via Karine pona yebana Marie-Laure pona yebana so na bina na puta ata ko ata na yebi kutuke ata bina fila yebanga o yembanga pona yebana poko yebana yaka folika pana ye yiko to so akokole na sima na oyebanga okomi sali yebanga na sima no kokolo komi sali de lo ngana koma sali na koma sali ngana na mosali bala na mobali na ba bokilo na bana na koma sali parce que na zo Karine ba ntia na ndako donc ngana loba ba ndeko na ye wana ba bana mama e ba mama wana batika kombo na ngai batika ko ba kemira maza zo ba na za zo ba ka pona ba ntia na ndako na mais non naza désolé ngana bima na ba zo ba wana kotisa ngai na bima na kota mingi na mama na ba prière donc ba binisa na buzo ba Marie-Laure ba binisa na buzo ba so ba live na bango ba kota kombo na ngate moni mokileza mokile Marie-Laure tout ça la mabete parce que mabe et futaka mabe lelo il a souki lelo fait on comme par hasard moi j'ai ma grande sœur propre à na Belgique abala mundeli jonde ba yaya feli ba camarade ba tanga ba classe moni mokile oyambaka epe jour mo oyambaka e yonde omoni mokile donc Felipe azaka loba muta famille tu vois là bilo on est traîner dans ndako Feli les autres traîner kuna ndako Feli ko ozo ko basi bilo ko ma bimiso bana na mbula batika ko inciter batunga mabe ozomona
Non, pour inciter, bah, tout ça, tu as un autre rôle, bah, que non, ben, bien m'a dit, il y a ça fait là, tu as blonné, non. Mais tout comment on a niveau, on est pas, on soit blonné, bah, quoi qu'il y ait un liban pour les lamboula. Felipe, on a yébi, bah, canapé, n'est-ce pas? Aïe, bah, canapé, on a nios, on a yébi nios. Ensuite, il y a un andakouté. Akompele bilo on a parce que alobi ke ba bango ba maman na ba senga ki ba bi ke non feli soit bilo côté là sur des côtés to lukele sika boto soit bilo pas vous l'avez box pas que toi bilo pas vous l'avez box je Félix ko bote ba ofinga finga bilo on va exposer on a mbule poleli mbule non mo ki ya mo ki ya Karine suika na mabona biso yo ndeyo yo finga ofinga ngaleki nani ubosa ke yo ndei camarade yana papa yana ba fili omoni donc tout ça la mabete aluka na nzambe tabaka ni pona bata masumu aluka nzambe nzamba obikisa ye aluka nzamba ka la repentance ba to pele ba tout ce ensemble la danse va sopa na kuna papa Charles Bameko kuna bosra ate do luka prière prière azaka wana fo finga ba tu finga bomba finga ka asa la concurrence na ba to sa concurrence na ba nani oyo kokuta ba na poto vino faut pas tomber lo balati ça pas ça ko conférence ça on a nani ngami na propriétaire oyoki naza poser na bana na ma fille elle a 20 ans j'ai mon fils il a 10 ans naza na mobile na ndako ko yo conférence ça na ngani mais non concurrence ya ko kabela faut pas kabela on no faut pas saler faut pas sombela faut pas lati ça maman et l'autre yebi zo elo azo linga ba pe ba zule sunda ko ba tabana ye so ba sulie ndako ala lati sou ba mais non la vie c'est pas comme ça. Eh maman, kita nzamba ovandi so na poussière, okoma poussière, okoma plat. Nzamba ko isa ba montagne, yo ngo sa na ba ba concurrence. Ngabo longola ba kombo na ba buzoba na bino bana membre na tika bino déjà banda kala, bino ba mama bazoba na eba kutenzo na bosala ba coupe belé. Ko longola kombo na buzoba, na zala su na ligne na bino te, na za pe niveau na bino te banda de loti lobi. Bo longola kombo na buzoba. Nakotuna ta moi mituna ta quelques mituna Myriam parce que na landi maloba na yo bien olobi ye vi ya Karine ka ko finga ka batu mais Karine abanda ko finga batu na ndako na yo pourquoi pekisa ka été tant que grande sœur on a habité so bozambula moko bi ya za mukolo bon pourquoi pekisa ka été Marie d'or est-ce que moi éducation ni aswa na banda bota ma maman na ya bota et vraiment na peu de temps avant na ndako na fa na réétiquer disusu hein abanda ofinga batu banda Kinshasa non denga na binga na ebe na 2017 na bomba ate na lubango tous les jours na eba na canal la grande sœur na ebe na 2017 hein nga mo bana déjà za mo poto donc ba délire oyo ba nini na za na ngote na zala na ngote na kotonga na mabona 2017 pona ko yeba 2017 Siko conseil ni no pesa e soki nga na fandi na se ya kesa live net kolo na chambre il faut na landa ye na loba na ye biso ko finga nani siko ko sala nani biso to kanti kinga ute Kinshasa ndenge wana ki peut-être ils ba délire moke to mona ba to mususu basala ba buzz foot ba ngope après batika non moi dans ma tête je me suis dit le quoi yé poto autika na ba makambo tu vois Marino OK to yoka ba Christelle Kabé ya ba to bele ba yé poto ba Cynthia Wadol ba comment ça s'appelle ba Pamela Chocolat to yoka ba Glody et tout ça ba Glody ba adresser les Glody sont ça ba formation na yé tiens ba sali grâce à Dieu Mukanda to ebeka ozapika ndenge baninga so bavandi na ba su position ba osa ba nani ba papa JV tout ça ba tonton JV to inga na eba ite ngam da mate ya on a so biso préféré to zo même na ba avocat c'est le atindele avocat pendant so la bien na c'est le atindele avocat mo ya ka ananda so yebisa ma ko finga na tanga bi na ndako na matiki ko finga afingi ko lenga ko ta déborda sous ma casse. La langue de vipère, c'est pas moi, elle est née comme ça, mais tant que ça, qui vidéo, il y a maman Sylvie Mapata, open vidéo et chokara batu, ma casse donc yo yebakate, et ça quand tu m'entendais pour filmer. Marie-Laure, est-ce que le monde allait à la live, na chambre, elle est na chambre, ça live. Bon, si le monde a fait bien dans sa live, à moins que tu à moins que ça va live, blanc à coulier, on l'a embaillé au quota. Otika o mona jour moya zo finga batu ba live bana mambo ne ba yebi bongo leo ni ba boma ikotia kisumuso so ça ba live même ogangela bana mambo zo ogangela ba papa bazo finga e bazo benga e wana na ndo ba ne okati une fois ya ma pasteur continue na ndako na sa émission papa ba tutadi a position ça a des handicap pour cette émission deuxième tout pasteur continue ye alingi a cette sous émission na boya na ndako na ngabi non
On est en habit de confiance. On va profiter d'un habit de confiance. Pour mon position, ça pasteur à tout. Yo maintenant temps normal les papa continue parce que yo c'est l'émission belego. Allez là pour tout mon bagena matin na boya ngabino. Ayo ça on c'est émission. Déjà dans cette émission ana. Ana moi na te ya kana bana na ye. Asa responsable ko c'est ça. Pour les cadets pas na déjà ko déjà ko bien te pour sopi. Alors ngo c'est de na boya ngo ngamba be na ndako na ba ndo boya Marie Laurent. Na no boya. Na ba vraiment ko boya. Kwa ça ni ka mutu moko omoni ana ba esprit na ye tungisaka ye so il kamona bia sala ngwa to lobi na ko sala elle est comme ça ba ibi place à simba ma omoni mutu aza sûr d'elle comme ça parce qu'elle est trop sûre d'elle ai place à simba mela abanga mutu te aza ko yoka pe mutu te ba mangwe ba ko bimisa ba voice na zo yoka ti ayoka mutu te do ye ozo kabela ye mais alingani nyata yo ozo sunga ye mais alingi anyata yo mama ukazata bolamu mira akazata bolamu na ngamoko ko. Oh, so Myriam, on peut te dire que ma colombe na poto. Hein? Ba dondi azawana. Azo bukanda kama na memati na rishi kuna. Na salele ba démarche nyonso, nazo sala, nazo sengele ba mbongo, e ba wata. Ba yo tikela mbongo na répéter ngo belo mutela mbongo na ye wana. Lelo nda boya na ndima na été. C'est pas grave. La Bible dit la reconnaissance n'est pas de ce monde. Toza ati na reconnaissance na été. Mais quand même aza un peu mutu. Ozo mona marido. Tu nga nazaki te na badema na risi wana mona passe ya boye babenga na hotel combien de fois nazaki na nga penza obligé te na kota ba makambo nyonso mais au moins ba mamtu pesa carte senga vraiment loba amona passe na risi azaki na mutu vraiment sima na iso Myriam te hein OK ata ko ba bossa na mutu vraiment ba tenir yo mais babenga na hotel na risi na dondi babenga ba hotel hein garçon ne ibi azena ndongo papa idi tina mbongo atakutango donc ye nga omoni nga tona do sunge na osunge ka lo ba mutu normal moi j'étais pas odendenga comme si bana mambo ne ba akota ba oso na kisa ba hypnotisme wana ko hypnotiser ba non nga ndo sunge normal nzabe nga yeba imutema na ndo sunge normal na sunge na intérêt moko de quelconque olem so pona yeba na pona sa YouTube non j'en avais pas besoin et c'est ce moment na sala YouTube ba na makabo ba na finga ma 4 mois na sala YouTube ba tout te bele ba na sala YouTube ba mama ba na membre na sala YouTube à aucun moment. Oh, bon réfléchir quand même. Là, il y a na bozo, mais comment on peut savoir quand on va passer, on les a rattrapés toujours jusqu'à maintenant. Moi, soit là les gars finissent, il y a rien zoba, zoba quand on a bolam. Avec Marie-Laure. Bon, oui, rançon. Et tambola qui tellement que ça qui n'a nzoto malili balobi, bana oyo zana bangomi balé na ndako baza bana oui rançon, mais Myriam Mawete abotana oui rançon. Expliquez biso na moké. Relation on a oui rançon, oui. Alors, moninga, na koti na ba monde oyo ya ba internet oyo na 2017, je te dis. Na yebi makambo ba délire ba congolais te, naza congolaise, mais naza na délire ba ote ba na yeba ki makambo te. Ozoka po mobile na naza mwana poto. Ozoka. Donc ba délire wana na yebi ote. Est-ce que parmi ba fille ba yeba na ba fille ba milliers, ba yoka komba ba yoka un jour comment Myriam Mawete moko existe. Ba fille milliers ba yeba na nga. O ba bima bana ba musicien, o ba sa ba vie. Bo yoka nga non. Abongo siko yebisanga. Otu na yewe raso ayebinga. Ngana yebi OK, donc ils ont le kuta otikala mona wera na vie na yo te rien. Na mona mutu te, na vie na vie na nga, mbali boso na kende concert, eza ya fali ona kenda ki parce que na kende ka na 4 kaka ya, o comprendre nde tozali na ba guerre wana, ba guerre d'esprit, na bango, na ba kari. Mbala boso na vie na kende concert. Ozoyoka? Voilà, donc pour te dire, on a vu dans des concerts. OK. Alors, donc, et continue, non, mais arrêtez, batika. Il y a ça, va vie belé. On dit, si on a un colon à aïe, mais une expérience à vie, il y a des armes colon à ma classe. Une expérience à vie, à ça, mon colon à ma casse. Tu as un donc l'expérience ya za mukolo makasa no yemu taza kutuko na avantage makasi donc yebe naza ko expérience ozomona donc voilà félicitations 3000 personnes bazolando déjà donc ça va posez la question siko kisi makambo bakisi ebime belé akanga batu na mulangi akanga batu na kisi yo vanda na esko na poto 8 mois. Est-ce que mon amant nungu tendenge janvier amonaki makila amonaka bapuku Myriam Mawete yo monaka ngo tango vanda na Karine. Marie-Laure
Non, moninga na moi nzambe. Moi je suis la fille d'Abraham. Et pas la toza la kisi. Ah et aux la niante, aux la nulle essence c'est fini. Omoni. Donc voilà, yé moi yebi katina, yé soit za ba kishna yé na yebité. Donc na monate mais soit yebi. Donc yé moi yebi pas na ngeza na effet mo côté ko sala pe fait mo côté parce que nga za moi na nzambe. Ozoyoka yana batu nyonso te ba yaka oyo sali mabe. Non non non. Eh nga za ina coalition na ye. Est-ce nga na sense ki dum na za ina alliance na bien na famille na ba. Non nga na mukongo. Donc voilà, ba kishna so za ba zo ba kishna ye o azwa wana pour sala kwa a neutraliser ba to ba kabila ka. Eza ye monte yanga pe so ya sala ye ya komisa mabo mais après. Et si le kakati. Et si le ka pe so ba ne to ba ka mabe pour kisi mabe na mo yango wana. Et bah les Arabiens tout que sous baka mabe au moins tu comprends na mabe bana mamba pe ba ko panza na mabe zala ka no na ya lo ko mobile na kisi ton mobile kisi wane pour la mobile na ko yino fino mobimba tu vois kisi ya no ya ako aka ape ça ka vie na pas Jésus Christ ape ça vie na pas Nzambe qui ça malabo yande la parole de Dieu omoni qui c'est dans la tina bon fini on saka bon côté mama kasi moté incrédule ndengwana bazoloba yo anti ba nyos bazaka bazo ya zo mona ba ba ke no akangi internet asaka kasa non sur 100% ba ko mama waka na 2% ba lingaka o so ina pena modèle ba nyos ba otake boy Marie lona mi boaki ozo non elle est pas aimée bon fini on continue dans monde ni pour ba ta mabe bon nzambe patika ba ba wu mais là vine aux akaso pe kati ba sali la ba sombe la ba kabila donc aux un moment fa sala aki no beka ta nini femme de chambre un moment on sala kaka mais jusqu'au finga ba tu va vivre ndeni chance que tout le monde a dans son masque au bata makana sima masque la ti chapeau à la ti masque moi to yebe zati mais pour la tabaji parce que sur la ti pantalon to yebe kata na makolo lettre K alors au moins te ke ba kisango ya yepe kanga kiyo parce que on dit ma ba ke lobenga yo Myriam Mokonzi o changer na kombo ya mboka na yo on dit ma o aider mutu oyo yebite o vandisa ye pozo risque wana ya ko vandisa na ndaku na bana na yo na mobali na yo na kati ya ndaku au moins te ke ba kis na yepe kanga kiyo malgo sambela mais on a lobika kiso e kanga nga na debi mais na suka to suki ndeni to suka ndeni et ça problème de so ko ko zo ngane o ni Job nzambe muta permeta diable asala yendenga sala ki wana belisa ye akoma ye bana akoma ye nyonso mais nzambe lobi oko toucher ka nzoto mais mo amna ye oko toucher te o comprendre donc kisi wana ezala ki ya mikolo mais na kati su wana ngondi to beba na kananda kuna bima ya bima ikati yo anti ba nyonso ba yaka ye potika na via muto ye ko détruire non ngana zaki solution nzambe te yebite ba kenda na nga yebite ba kenda na nga 4 mois non mais franchement à comprendre faire trois qui sont pesants ils ont des fêtes pour nous mota kufa wa mibua kapo na ye jamais pour na ina bana mama na bana wana otake ba mutu mwa kufa azade lo te pour vrai peine pression de tout monde ba minel ba se suicide fallait que mutu mwa se suicide pour ye objectif na mission na ye faut ba kufa pour na ye mais ba kufa te tikati oh luka nzamba solo ya nzamba yakine pour na ba mabe luka nzambe opiki sao. Mais ndebo vanda ine pendant 8 mois. Est-ce kazaki pe na côté na moko ya malamu o po lelo vanda kolobaka? Non, merci Karine Mokonzi. Marilo. Déjà qu'on a la bande ici dans ndako nanga. Omoni bato wana bazalo kola na lobaka ndeti album héritier mi ange mi démon. Tu vois? Azo peso image à apparence na ye, il y a ange mais kati na za démon. En tout cas, merci Héritier Pédia pour un album, un titre album, vraiment. Donc, il y a des gens comme ça. Après, si on image, il y a ange, mais Katinae démon. Donc, là, on a Katinae, deuxième facette. Et si on souhaite, pour mon résultat. Voilà. Afinanga, afinga pesa ba kombo nyoso ko finga. Muto zo finga papa na mwana na bana na yaza na ndoko ba zo finga ye papa. Yebi sanga na est-ce que mwana una landa ngote pona mwana ke ya de bêtes. Na mwana yo yana ngo kuzoba. Otomona siko yo siko banda ya kila poto ngo pe 2 ans ngo normalement na mwaka mapota pena na 2 ans fa beta ta de fala kiti sa pena basa mapota pena de ba mama présidente Régine Ilunga mais nessa kiti sa ta 2 fois ba jimé be ba jimo oh tozaka wana to komela ka munene wana kana ba balite ba komela ka ba mafuta wana aya tika regret na weza kanini ba injili ndenga finga kayo ke
apesa okombo ya épave na 21h sope osumbarami kinza na 21h bainjire nyonso tu wana na regreta kuke loko mote eloko na regreta ndeka na yeba ye mukwa liboso nga na yeba ye na regreta grande sœur na mponi alaksanga ye eloko na regreta nga ko yeba ye kaka benjire ko mama na nzoto ne pe na tambola ko vraiment na vai na ekomami nga ye ka finga épave ese na épave déjà un mais épave kutu na lobango eza bien parce que voiture épave bakolukela ngota ba pièce ezongi ezongi kutu redémarrer mais bon nga na épave bon yesko carcasse malamu naza épave ke naza carcasse po carcasse eza babwaka apenza babwaki eza na biloko te na kati donc ye nde carcasse na suka na oto aka désolé owata wana désolé mpo na ye nyonso oka mpo baboyi likolo na nyonso to aka désolé nde makambo assume so baofinga ye na bango bana mambre ne baoyo ofinga nga baassume parce que mutu na bango afinga bato asepela na bamalheur ya bato asala bato mabe afinga bato ebele donc ntango baofinga ye bo assume uti kokota bato na buzo bako na nyonso wana biso toaka désolé likolo na nyonso désolé ka nde makambo désolé awata oyo bango te nous sommes désolés pour toi ma chérie. Donc nde lelo akomi kolala epa afi alongwe na ndako nazalaki nango na Belgique akepa Feli ti lelo ase retrouvé na ola na salon epa afi donc lelo toloba américain miwe tolobi gloire à Dieu maloba na oyo eza nganga po ataki tembe na yo ke ndenge azwaki ndako wana po tomona bavideo ya sala ndenge azwaka ndako wana na Belgique bapesaka ye ezalaka mpo na tembe na Miriam wetu wana oza d'accord nango mama yango na lobaki na yo okosala na mutu tembe mutu aza na mukanda na ye aza na ye propriétaire aza na ndako naza na ndako libala na umeli pe na poto yo osala nanga tembe par rapport à quoi omoni te fozaka bête omoni buzoba wana bato tembe wana yango ekomemeka na baerreur batembe wana ebando kolese eka vini mombando ozaka po aprouve nani nga nanga tranquille na ndako nande nabo naoloba na kati ya cuisine mpona odéranger bana baota tele papa aza likolo yo osala nanga concurrence par rapport à quoi yebisanga il a fini ba fille aura wana fille mon salité fille mon boy na ça te pona lo baba makambo na lelo a se retrouver dans salon fille aura il y a monté pour te dire que mon client na oka mokié boy yo pocha point na fille ba tout tala lelo suki na faire okomi ko probonde la feli okomi kuna a fille aura ngabengala kieti abengala kiye moi je suis au courant de tout Ok, donc makambo eza ya solo ndenge ya bazo ba affaire benganye. Na minute ngwana komanda komi ndekwa feli na yebi tout. Ok. Oui bien mokuli. Ya magina Londres. Bisous Ok. Lelo Miriam we te dérange ka ndenge ba secret na we bima o ba peut-être ba yebaka tende ba balobara mbeli e kangama ka ona libumu ba pesa mbongo lelo somba ndaku. Batukutu bayeba makambo wana te metango kotia Karine na vie na yo nde makambo nyonso tu toyeba na regrette ndeni yo banti epesa mela batu nyonso nga na regrette eloko te baba nyonso tout concours ya tout concours epesa mela batu nyonso te epesa mela paye yo biboni bi baoluka bongo nzamba sa bongo tangolu nga pe na ke pota taba sa terreur mo médical papa futa nga yo biboni baoluka bongo babi nyonso nzamba sala ezaka bien ozoyoka ye mo nzamba yebaki c'est mon modèle oyo na pe bien nzoto makasi na bela pete o na bela pete na bien ya on regrette ni lelo soki kobandela est-ce que olinga lisusu o fabriquer mutu moko azande na kini pe oede ya ye pe kini na pota ye kovanda na ndako na yo soki ezala kobandela kovanda na ndako nde jamais na vie nanga plus jamais ok vous comprendre kovanda na ndako plus jamais nga omonela même mutu ata ma propre famille bawauti Afrique na ndako nanga plus jamais po naza kwa nyoko ba donc moto basui na nyoka a comprendre donc so eza ke muta komi na aider na ngai so eza na aider na ko aider mais o muta vanda so na ndako nanga plus jamais donc epesi bato belé mayele makambo ozomona mais kosuma so eza na tunga na otiko sunga te pona mutu moko boye chez Isabelle moko boye fina eza ka détruire ba vie ba finga ba non bon quand même te lo ça c'est ma vie
afinga ba Chancel Mbemba afinga héritier Wata afinga ba tebele ba Fabregas banani ndeto ba liste belé bon kanga mais et empêcher te bato bazo vivre baza bien na basi na bana bango bazo vivre ba vie na bango tranquille par rapport oyo yaza nango désolé na nyonso na likolo na nyonso to aka désolé yaya désolé de makambo. Ok, donc na nyonso osalela Karine na vie na ye donc atikala ta jour moko te kosenga yo merci Myriam na nyonso sali jamais maman merci à bato mabesa la nango elo te Marie-Laure oh mutu to ko yo sengo merci mais na motema na zolo ba ke sia mwana na tina merci de échanger nge elongoli nga Myriam weto na zalelo elongoli nga Myriam weto komi sengana non na ko na tina merci na ete na pe na tina pardon na yepe on comprend tant on va pas que c'est la tenga ne pardon bolimbi c'est pas nzaba ke dosa kir dam repentance kuna papa ba Charles Bamiko na Fontaine ake dosa repentance oh c'est tout nga pardonner ça ngani merci ne ça ngani échanger nga te bato nyonso ya blessa wana mais on zo musala ko bana osenga mais faut zo ba né ake ça repentance c'est tout donc limbi za biso ye parce que biso ba congolais to za to bosana na biso pe makambo mais so ça il mi kitisi asali repentance na ye quand ninga banda makabo na YouTube aye no na YouTube ake ko mona basali na nzambe asali ba repentance ba limbisi ba alobi ki en tout cas tout monde image 30 asala pe ba témoignage ba pe asala pe ba te bele mabe ba te bele pe ba bosana bon ba limbisa ye yango te voilà biso to ba nani biso to soyer to ko lapider te to crucifier te azaka muto ozo mona mais en tout cas a changé de vie parce que vie eza mulai aza mwana mwasi na na balite na botite prévaner makambo eto komela donc éviter nde na bona éviter soki na communauté congolaise est mobile ni obala feli wana famille na eboina ba parents ne baboy donc ba parents ne pe baboya ina ba senti pareil donc batu nyonso e place nyonso ba ndo mi ba ndo boya na bango par rapport à quoi il y a image na réputation na ye mais éviter cette fois-ci quoi que bazo boya pona âge pe âge parce que mibali nyonso to tangi wana baza yaza mukolo na bango eza pona bongo te Marie-Laure âge ça la bolingo te c'est âge ça la bolingo nde ba président Macron ba na ba Brigitte âge ça la bolingo te eza lokwa kitoko te mutese ça la rate non kitoko mutepesa ka libala non eza bongo te Marie-Laure wana ya makambo donc eza yango te eza réputation na ye langue de vipère asala mabe trop na internet ko finga batu internet eza na internet mundela sala internet na bato bele bakoma ba milliardaire bakoma ba millionnaire ba nigérian wana wana bakoma na ba mbongo ebele ba américain pour internet c'est vrai que ba bele basala ba clash na internet basala ba buzz na bon mais elle est partie trop loin elle est partie même quand il fallait ninga lo ba été jour wana finga no tangai mais ko déborder te bon ba koma na pa na ba mama basi tu vois bakina ngo trop loin akina ngo trop loin a contrati bana proche na ba fruit des entrailles na yo Marie-Laure na finga bana na ngai ba fruit de mes entrailles ouais ça la ma connexion pene ya mwana na mama ko biso ba mama biso ba to portaka ozoyoka tango oka mwana zo ka passe yo mozo ka passe on a parce que toza na ni na biso isa cordon de isa la elia biso mwana ba parent na moi mettons ya finga biso mi passe ça là mwana Gloria wana Marie-Laure na lela na tota live ne na o lela ngabe mais oh Jézabel ondeni c'est pas bien elle est partie trop loin elle a kepe na o mindela ba en extrême tozo mona akenda trop loin ba bibembe ba Maloris la congolaise tu vois elle est partie trop loin en tout cas na yebité pour vraiment y repentance na il faut les vraiment en direct. Okay. Donc voilà. Et bon, pour la communauté congolaise, la moni mutomba là, était fois qu'il est na planète Mars. Pour la planète Mars, balobi à ce qui paraît, on dirait moi bah comme tu moi mon téléphone moi ça doit que la planète Mars ba oboti ça y na ba martien kuna. Pour kana kaka. Na éviter, le bazo ko mundeli. Yeba linga mindeli. Et bon mpona mama na ye yo muto vanda na ye batu nyonso tu na banda ba live banda ki na kombo na ye bazolo bakaka azonga na makola mama na ye azonge pa mama na ye alors pourquoi kima ko vanda na mama na ye ngana ye bité Marie-Laure no ye bandeni mama ba tozani mama mabondeli asambela na ye nde balo Marie-Laure bakota bana bakota motema te c'est vrai que au début maman naza avant d'andaka na 2 semaines
c'est une maman vraiment assemblée et tout ça mais les autres sont ensemble les choses pour me finga et ça pour na boti comme tu na niveau fingi sa maman na on niveau wana c'est pas bien est-ce que y moi on attend que dans signer ba pacte na yake ndako signer pour azana succès pour comme ça ba tubizenga comme ça ba ntabana ye ba kabela kaye est-ce que maman nazalaka maman na sali so 15 ans na poto maman zalate maman mtof yem mwana mtof finisa maman na yasa tala mwana azabe mbana mawa maman na ye pauvre maman ako maman na ko kufa lelo pona akusali pi tension akufi pona ye elle s'en fout ya zo mona ka ye fo mokile mona ye ngai nazali kolo mwana ebi ya kombo bonga ezali kolo ba kombo nyonso le nom de Jésus-Christ de Nazareth ozomona yo de l'autre côté comment ezali kolo ya ba kombo nyonso alors devant Jésus-Christ tout genou fléchi donc yo ne faisons pas aux enfants comme un plat ozomona toi kita il a quand ça dit kolo ya Jésus-Christ jamais kita biso to koma na nzambe batimisa biso na ba distraction marilo so ina l'équipe yana loba isaka pona yo normalement na yebi ki famille na ba obenga ba osilika mais na désolé ma famille ndaki na loba pona préciser parce que ba maman mo ba oleka ba ofinga est-ce que bandanga na bima na makambo wana na koma na ba nzambe kuna na papa bosra kuna ba mona ngana ba buzoba na ba yebi mtakota ngana ba buzoba même pour Instagram na sala kusu ba live ti ozomo non pourquoi bonika ba tirer donc bango monde na bango internet na bango ya mabe wana banika ko tirer ba tirer ba vers donc vers les bas ba tirer ba non pardon ba part na bango ba signer tout aux zala tinga na zala poto bandaka ba ko ko na monde na bango te moi je suis de jour je suis pas de nuit et bon pour na question pour na makambo ya YouTube na ye kangamaka tango kangaka YouTube est-ce que o memaka pembo na epo lelo so bakoma pe ko finga yo po eza pe makamba YouTube na ndenge kangamaka na po bandaye ko zwa mbongo na kati oui. YouTube wana to kangango parce que akoma na ba manque de respect ake ko zwa ba camarade nanga atie bango na Instagram atie bango na page na ye atie bango baza moko za mwasa libala mwasa pasteur moko paza na bana na ina pisa la ta bango wana na page na ye atie na bana na bango azo finga ba yebisi elongola finga tangai na benga nyona ndaku ye pona ye ba camarade na ba incident abima na ndaku mais mukolo yo benga ngozala libanda na Bruxelles o benga na téléphone o bandi ko manquer nga respect est-ce que bango ba benga batinda ko benga donc nga sika nga linga ba manka ba respect ngai mo na zwaki initiative na zwa bilo na bimisa ye bandi ko finga basa ba longola limite yango pesanga kakananga video ko na koda wi to na koda YouTube so to fungola to kangango marilo YouTube ango to kangango bato to pateka ba konta ba YouTube tala ka ese muna na kangango kutu na mutu kutakangela ngo mundele mobo na kangango to na yebi kutu tana nini to seba kutu to na be ku finance wa tana pesa na so banane mais na ko sala ngote na intérêt mote na vie na e jamais parce que na bano manquer respect bano finga longola bilongi basa ba pala ozo finga ba ona bana oni ko longola te ozo mo finga nga na tiko poni non kende ba batu no basa elo YouTube basale la YouTube mbongo neni nga na olia Marie Laure na yebisa bino mbongo batiaka ka izaka 3900 batela ba mbongo ye mo kazo abebi sango na ba mibali na ye mo na tanga ba kombo ba na ba tutesi ba bala est-ce que Marie Laure ngane na mo mbalangeza ba mbongo wana ba 3900 mais non faut qu'elle arrête aluka na opesa na mbongo na mutoki na ye moko akoza ka boyete mendiante puis na ye mobimaka ko mendier non aluka musala misali zeba bazo sala bazo ko mantoto yo zo nyoko ba mama ba tufu ba pesa ka ba salela ka ba mama na lelo j'espère que ba se rendre compte j'espère mama ba tonga lia ka ibi beta dam na bang obibe yo anti ba mbongo no so libi beta dam ba tuté ba pesa ka bo yo zo mona ka yo pour prouver mon kill ils appellent sonité maman non prouver nga parce que so bi canapé biso to na prototype lo kwana bilo mi kiem ke to beta ngo da so na mina so bi canapé na 20 na 3 à 4 ans so na changer na ozo biso ils a prototype ozo bilo no so plaisir so yo beta na tolo makamuni yebsama non après là ba problème même na famille na ngai asala toi créer ba problème na famille na ngai comment qui grave Marie Laure laisse tomber moi j'ai des problèmes na ba cousin na nga na ba même na ba camarade na nga créer lourd comme makam mais yanzambe ba touchaka été nyonso ba problème nyonso tanga longwe pa na yo kofinga nde yango wana obengi ba problème akela yo mboto manda ofinga nga zolo ba mambe belezi okay alo ba boye no ba tuna ye ba na membre na ye ba boni ko za ba
ba fan mo ba ba yebe moni Marie Londo za noza ba tusube ba linga ka ote me ba yeba ka vino avant peut-être ba yebi via famille na bino le justifie ka likambo ba comme ko pesa siko moto yo o boza des problèmes pour ça na internet ba internet est tambola ndengwa ozomona et on a eu ta papa na eu sa Feli azane tranquille moi j'ai passé par là azane tranquille et les kanango ne ba ocha ba photo wana ezala ye teza ngo pe ye te mwana ba metala ba kumbo ko dokotia ba photo moko ko kia sala ka boza ka bonyo sona parce que les kina nzela muta mabe ozomona eza ba erreur moko na kanti malasi ma Feli conseil gratuit na peso conseil parce que ngamo na za victime conseil gratuit malasi ma fo linga moi si fo yeba avant ça na mutu fo yeba ba ko simbiso toucho ba simbiso te parce que o ezaka début Feli peut-être yo bango parce que ebi ko za fou za wesh ko ba wesh bazana ba fou mais Feli ndem bilamba na ye biloko na ye na suite ya waza ba maîtrise ero zo biloko na ye l'air wana seconde air wana ndo binisa ba arme ozo comprendre mais et ana ba tunyo sote ba Feli ba Myriam te ko wana na libala na bana na mobali na ba kola ana pota za ki pe wesh donc akoba pe ko sale nyo so ko sale mais alors na tala vie na nga on comprendre na tala vie na ko be sa vie na nga te pona un individu mo boye donc on a comment regretter plus tard donc tu ko sale nyo so ko sale mais totali to réfléchir robi après na sima na to zwani to be sa ka ba vie na biso pona muto ake no kufa na kuna konza ba ko koma ya poma et to ka ko koma ya wapi na nzela na biso te Feli conseil gratuit donc occupé na yo yi so ika ba ko kende ke ba finga ka ozu bilo no tsango na libanda maloba na ngeza na benza pe ba prophète o tsango libanda po elambula parce que les box mais ko ilobelina yo toujours sentir moi un moko boye façon na ya koloba donc so total mabe Karine ya sala yo ezaka rapport a finga yo a manka yo respect yango na ka mabe Karine ya sala na vie mais Marilo nazana na en tengana ngona mona nzambe na kizana en oh na loba boye okay esa bimana mobali nanga esa bomela nga mutu mais oye bande ni so bimana mobali baka abima mobali nanga te yino mobali na basola mnoni mamne zoloba nga mona na mobali na vanda ni na yebi Marilo abana no ndeni asombela e téléphone to mona ndenga ya loba téléphone basombela ye Marilo basombela ye ayibise bango bazula ye ayibisi a manipuler moi na ngai pour comprendre moi na ngazula ye abonnement a manipuler moi na ngazula ya abonnement nde sikoyo tonto iron lokwa yebi ba mo internet nde asalele bango na nini na ordinateur na ye so tali téléphone na ezana koma moi na nga on comprendre ezana koma moi na nga mais na récupérer yango na récupérer téléphone wana mbila zo c'est téléphone wana ozomo non ngana na en na ete mais na nzela na nga ko leka souta pas aza très impoli nga fi impoli bon na nzela na nga leka souta akina nde na lobi akina makakida na makamu trop na extrême atala te muta pesa ilipa atala te muta pesa imai Marilo muta tala sima ta mutu te oh muta kuna nzela na nga yebisa nga vraiment Marilo non nga na za enes na fi mo na za enes te ke na za na ba en tout ça mende en tout cas yepe ndane ba ba penda kata buaka na on comprend que kozonga ka souci donc voilà na limbisa ina motema na ngai na limbisa parce que na mona na nzambe na koza na bakanda te so ndeni ni mais na nzela na ko leka susu tie on comprend voilà okay bon mais pona Feli ezate ke nani Karine ndem Feli ndem mutaboyi Karine ezate ke Karine mutaboyi Feli pour Karine a publié qui mariage na le 24 octobre famille a Feli ndem mutubaboyi eza faute ya Karine te tout le monde ndenga sokola mobali makolo azolambela mobali misili tout le monde ndenga kiparanda kwa za quand même une bonne femme kotala ina ba image bon na ebité na bo moto bo so kazani bongo te pondo ngzo ba ki robala kate bala ni wana moi je suis pas dedans donc eza kuna niveau na ngati donc ça sert à rien ngaba mama ni wana donc ça sert à rien babala na ye baboya ye ba ya boya donc moi et là on va gagner ça wana ti donc italingati comprendre donc à déployer vinaye donc oh non so yazo futa oyo yazo buka parce que l'on a qui ozomona ndena obi mabeza to sala mabete ko blesser batu na ba niveau mobo non c'est pas bien tu vois ils ont bien dit on va jamais reconnaissante batu so basa ko malamu ko finga rati wapi na ebite nani pardon Blandine Omar na ebisa ka Blandine Omar ozamo salibani aboyebani mbando ko zamu to yebani bando yanda kunanga okay
libala. Et puis en plus au mobile naza muluba maluba baza trop strict, trop ferme na ba respect tout ça. Makambo koti on na yoki na peu de temps ina ndaku na ande ba bimisi fino boy. Boko mshe bima na internet ayoka te après suka. Suka na recommend. Ba comment on finit mukusa Londres yeba dunyo so ba mi pousser. Donc yo kela batu. Donc yo comme peut donc il est créateur wa yo ndem to créer batu. Donc yo faut ba noso bazaka milai. Ba noso bazaka lokola yo skona ki mulai no na tuna mama ozana nini osala nini ozane le côté na ki mulai no. Mais pas seulement mikusa yo zo spinga. Ponza me mtakela yo ko finga mtunza bakela ate. Quand ba mikusa ka bato zo finga mikusa na me bato ana baza plus heureuse que le kayo. Oh, non basala ba race nyonso. Asala mutai nyonso. Ye mo ka ibini ngasala yo ko finga mtunza bakela. Hein? Les gens comment finga Blandine mira mazaki mira mukuse Blandine mukuse banoso mukuse pour on le relation ata mukuse kwani luka relation ata milai luka yo mtu wangu lai mtu modi kembe luka relation ata mtu modi kembe. OK. Eh non, c'est pas bien tout le monde a moi na Blandine mama sale là quand même. Donc yé ba tunyo so foka donc non ma be non. Mais yé pas baluke là yo. Yé pe yé nande qu'on a biso pe Blandine on dira baluke là pour bande ko kumisa yé nda remplacer yo na place. Kasi yango na lobby. Kasi na lobby na yebisa kai. Ba benga na mama leki na shai na bibi mama kambwana. Bi mama kambwana après pesa buzoba le na leki na ye ko ma Gloria ma. Le ba loba na te pour na Karine. Karine lokwa ba beba na Blandine na koma suka marada Gloria. Tu vois non? Donc aya aka maka ba trouble na ba famille ba. Blandine ayokela ngate et pourtant na oyebisa tanke na moi salibala. Po yepaza moi salibala. Yaya na moni mwana oyo déjà bien tezokende mabe ndeke na nga OK no pe un jour. Po yo za nani? Écoute wata yaya soki wata Fabregas akenda na bango na yebisa ye akeka kesu na nga boye mamimi. Donc combien de fois yo Blandine voilà via moi ça va te sambo a commis donc voilà. C'est pas bien yo sambo saka ba. Heureusement biso to ba fi mo na ba fi ya mobulu te. Siko na zino na zaki fi ya mobulu. Hein? Non na libala na ngande kufa asalisa kai en ngoko mama mbele nenga asalisa Blandine wana. Tu vois? OK. Mais de l'autre monde ba boka ko soutenir tes alaki avant parce que kombo na yo tolo ba parmi ba grande dame ba zalaka na ba poto on entanga na ba kombo te Myriam pe yo kota na kati. Partout les cas Myriam wete mais tout le monde a dit moi et 2 ans moi muke yo moko lingi na yo ubi opesa ba nsumbongo te. Non. On a pas petit na ngane soto za kitoko na linga peta sosote parce que na ibisi yo mari lo na bandeli so combien de fois na ko pas plus ma prière. Par biso ko mi mta to ya PS faut ko mekela masika. Omoni mara musu foti ko na shima. Ya on a ko na plus ma prière. Nazala penda soto mais baleki na ngani yo so ba mura ba gracité mo ba janvier ba Cynthia Kapash naza ya ba lekton no ba naza ya ba star on ba star nyonso wana ba na so ba star wana na ya na bango to za bien to so la bien so likamba peninga so mdozo aoke kin o benga gracité mo so bengi ya na besoin fontaine na tinda numéro na tinda o ya bengi sta na besoin lo na sala pourquoi la boué nzamba sala ngai so asanga na sungana pa na sungana ngate pona na sungana ndoki mo boy aboya na non on sungana ça besoin pas sungina on tape na sa kutata orphelina na ngai parce que zande nzamba yanga bona za moto na sunga so na on a partagé na lia na ba on comprend donc voilà bon là pour tout na sa orphelina na sunga ta ba veuve orphelin que au bois ka bon na moto mo zo sunga amoni ke yenda alekio kana ozanga na ye wana me pona ya lekio non mais yaya ba star ngo ezaka ba star o kaka ba beba na Karine donc bato nyos ba beba na ye desko bango sko ba commence ko boaka yo dérange à côté. Oh mais Karine beba na mokili mobimba yeze nemi mokili mobimba bon siko bon e ko empêcher que bato wana nyos la plupart dans l'os na ba on peut aller na zana yi. Donc ba obe ba yakisima ba leki obe ba yakisima ba baxem ba demeure nyangi ba Cynthia Kapash ba gracité mo et ba zaika ba bienvenue ba Gloria langi et voilà et ba ken piana makizembe omoni bana ba webeli non boya poani nazo yana ba na start ba star wana na yana ba star eza mabeta
OK. Ya mabete nana balete belé na Spiritas, ba Rosalie na Rosie, ba Rocard Miesi, ba to ebele. Pardon. OK. Merci beaucoup Myriam. To aboakinga mutu moko aboakinga meta ba to bakazwange belé. Est-ce que banda boyoka pena banda ya bima na ndako nanga. Boyoka suna so problème on a fi mo internet. Na ibo solo la naza bien je me respecte na respecte un peu partout. Na respecte même moi non qui a bébé abotami lobi na respecter pour et ça la réciproque. Ozomona. Donc naza pi ba problème te naza problématique te ngai. Ozomona Marie. Donc voilà. Et on a ngana lo baka ngwana ba épargner na bango ngai. Ba épargner ngai na ba makam na bango wana o bo ba takate ye Myriam azaki zo ba non wana vraiment il y a on te montenga. Bando benga banda joanto sa life na boya ngabité. La famille n'a linganga sous ma cambote. Ozomona même ma belle famille. Na boya ki na nga parce que na linga sous ma kamwana te ba délire ko wana te. Baba tout monde ba kitsa ba na niveau na bango. Wana niveau na bango te ba rabaisser. Ozomona. Oh, ba to kinga na ba fali to finga fali tala ka niveau aigle za me ba kitisi. Alors ça doit bende kitse na se mais non. Quand même. Donc ils a que on a mis tout doit garder bande naï. On doit garder bande naï. Donc voilà. Merci beaucoup Myriam. Donc pour clôturer et le morote ya Karine etikala na ndako na yo etikala na nyongo na ete donc bokabwana na ndenge mokande bokabwana wana. Non. To kabwana lo na pisa blo nini so nyongo ni na otikala na ngoya za eloko ngana otikala ya ine eloko déjà. Azana ni mbongo ne ngona ndo simbele na bana mambo azala ku na Kishasa na simbela ka yeka. Azana lo ni ngamna na tozwa initiative to tshela ke moi quelque chose wana ye ba elo nini no ane loko oba aussi elo ni ane lo ye vine ya ispoka bata comment vivre quoi ba mi ndena bi ba mi se ba yemba basala ba album na bango basala ba concert na bango ba showcase na bango ba so ba boka ba mabanga ba opesa ba mbongo mais ya kuma ni men ya kuma one ya tout men ne te soka zoka ami soka ko ba musicien mais ezaki musicien te ezaki men o frappa kanoka ba to frappa kanoka bo pesa pesa nga kode na pesa kombo boye telanga na kombo yo vi na yo mo pardon, à un moment aussi, il faut arrêter quand même. En même temps, nous sommes en kabila yo, bazo pesa mais l'olendo là, même ça, Bible dit Dieu résiste aux orgueilleux. Maman kita redescend sur terre. Hein? Mais kiti ça non nzamba osale le belé. Donc voilà, nga kombo na nga na kotika rapo na lobaka keno, ba sotenga, na yebi kende na lobi boye et ti na bomba sa be mission ba sa na bango ya na problème. Ebele. Na peti ba makambo, ba linga kombo na nga ba linga voix na esala bango bien. On comprend, esala bango bien. Ya on a bina nyonso wana kaka, to aka désolé liko na nyonso, to aka désolé wana. Désolé wata kaka. On comprend pas assumer ma kamnae ba assumer ba maman ba na maman ba assumer base papa il fait mi pour balater papa il fait mi o bala na ote moi si na otinda na poto abala na e ba zwa e pa mobile mo so petit na zwa na oyi kaka e no makam zwa na oyi oni mo so se rakase boy kaza ba jar na ete yadinga aningane mingi ba ba locks keto ya ngwana aina ndoka mambi mi akuti bebe akuti belo mabinga pe fona zaka ndeti yenga pe na zaka lo kwa bo e fona za donc alanda ndi mobali na yo nana yeba na Kishasa lingane veka ba jeune wana kaka ona bite ko yaka ndenga mona kaka na ndaku na but grâce mbiza yana ndaku na akanda na katama mini amaza soki mama so ende non to ka baninga wana yeba ninga peut-être ane pe mbula moko yena ngana kare naka jeune botala elong na ngabia esa talinga bia talinga na sol ba tanga na sol tezo mono de na ba photo izolega na be voilà na sa kokote na koza na mwana 20 ans lem na kote na 16 ans lem na kote na 17 ans lem na kote na 18 ans tu vois non donc voilà ça veut rien dire donc yeda mon biso couple ba jeune couple mo opposé ba vana na bango bien tranquille pour ndako na ngeza ka nie on dit ndako ba bambo ba ma campagne wana ya kala wana kimia yeba bitenga fona zaka bowe aloke bikota kota voilà. Alors, message. Mais mon qui n'est pas ya nzambi akima kimamba uti aza malembe mboka ana so koti so mabele so za mwana nzambi so niati mabelo ana fait pesa milao so zo pesa milao te so za nzambi te donc zo ma place uta donc so kuna place uta pa bakoko na o ba rosa elota bikila kila kuna po balongo lota ba masumu bile po so pesa milao te do mabelo eza yeke mabelo eza biso pesa milao biso ki tout
Donc voilà. Ok, alors message pour Nabatou. Toza 3300 personnes en ligne. Oh, bah, peut-être un jour, bah, ko leka na nzela o Myriam Weto leka. Conseil nyoko pesa bango biyamba yamba batu nandaku ko sunga mutu lelo akomelio bololo. Conseil nyoko pesa na communauté mobimbe tondi na ligne ka pona yo. En tout cas, ngelo ngana loba na vie vraiment les camions société to salango photo tout na na volonté nzambe. Ngana sala makambo na volonté na ngai ekomelanga o ekomelanga na suma. On comprend. Heureusement dans baba munene et que azala inanga to ezaki nzambe te Marie-Laure peut-être nde makambo soso. Ozomona ba te bele ba sala ba dépression na makambo. Ozomona parce que yini ngazana za dépressive elle est azala aosa de ba dépression. Yango moni yebelinga batu bakoma lokola yi. Aza on a déjà un abuto la lade. On a taza normal. On est fantôme. Nabuto la lade ala na mo ile bakbala la bala mubaya la. Ala lade. Vineza bien te. Voilà la femme la bakisi. Pourquoi lier la femme la bakisi? Elle respire mal. Oui, elle est malade. Yo on dit mais muto on a vandine na observer na ndaku nanga na moni que elle c'est elle qui est malade. Mais elle est malade. Non, moi je suis pas malade. Non, tu as dit que tu es malade, je suis désolé, tu malade. Non, normal. Hein? Mais il y a un problème de santé, elle respire mal. Mobile n'est félix, soit zo kanga ba marama mini azoro ba azana raison. Ala la té, na buto la la té, soit meli qui sta la la té. Oh. Tu comprends? Soit meli qui cité akoli a té. Oh. Soki qui soki qui se uti qui chasse à té. Akoli a té Marie-Laure. On ça une semaine, il y a katé lo na estomac na été collé katé a komi pan. Tu vois? Donc c'est elle qui a un problème. Donc à bébé ça organisme en tout on a une omila bakis. Na éviter ce problème. C'est elle qui a un problème. Ceux qui se zate a olala, ceux qui se zate a oliati. Mais azana porte fo luka munganga na makamba bo. Ben voilà, elle respire mal. Maman loba, ba mi bali na ye, ba tous ba vanda na ye na ko se loté. Donc c'est elle qui a un problème. Avec respiration, azo respiration pour vendre calme. Pour yoka respiration, mais mutu tout azo yoka. Azo yoka. Donc c'est elle qui a un problème. Ah que mon médecin, on a un problème, on a tranquillement tranquille. On les a bâtis si y a dingoté. Mais je sais pas peut-être. OK. Moi que mon aso sala ba makam na ene dingwe donc ba kendo loba. Nzambe na bi nzamba ya pona batu ya masumu Marie-Laure. Donc voilà nzamba ya pona batu masumu mi pesa vie na ina nzambe na Jésus-Christ a au monde nzamba osaele a au délivrer a au kangola ye. Batika ba vie wana ya kofinga batu et BBC en tout cas BBC réputation ya ba monde na bango ya ba chroniqueur ya ba chroniqueur. Voilà. Ko aider ba tu ma bete ba tu ba biki bosu. Ko aider ma bete to aider ba tu to biso ba diaspora to aider ba tu beliti. To aider ba tu ma ba communauté to aider ba tu beli na ba kishasa wana. Hein? Ba site na lo baki. Ba site belé ba chaîne belé ya politique. Ba ba aider ba diaspora ba aider ba honte. Hein? Ils ma bete. Non. Ma bete ko aider. Ils ma bete to aider ba tu belé. Lelo ba ba ko sa ba nini wana ba sankara amona ba osenga ba mbongo buto sunga bana ba bola ba zotinda. Ils ma be penien Penya asenga ki nini ati asenga eda asala ikanyota ba pesa ete ko aider za mabete eza semence ba bazo aider bazo semer bola mo futaka omoni nzamba ko se souvenir no atana likambo moko so binzabe kanisa ngata na likambo ko kanisa ngata nde na sala bola moko kanisa na ene ona ngana pesa nzamba ba ko kanisa na pasi ya ko bikisa o akosunga ta bana na ta ba kokona omoni yo ba bola mo futaka to sala mabete. Tout ça na mabete. Muto sala mabe azana ye Lucifer ayibi na itekas. Foza nika diable. Po diable ayibi mabete, ayibi malamu, ayibi ka mabe. Donc foza no ka descendant ya diable. Donc voilà ba maman ba moni o ngana leka. Donc ba mona kanisi et serva bango leçon. Na yebite muto ko presu na ba mutambo wana ya ona lobi avosa likamfo tuna toujours volonté nzambe. Ko tuna toujours ba conseil. To sala makam na loyengete na salika po mokili bien na salika na volonté na ngamoko omoni. Donc voilà. OK. Merci beaucoup Myriam Wete. Ozana batu ya ko pesa bambote bato balingako ba proche avant to kabona. Merci. Bon, na pesi mbote na ngana ba camarade na nga Fifi Bukala, Lekine Bijou Chimanga,
napesi baleki na nga nyonso ya chronique natanga borda bagrâce temo bamour de la presse janvier wata Cynthia Kapashi Cynthia Wadol Pamela Chikola mwasi Nzombe Glore Olangi baleki na nga nyonso ba Ken Piana Demer Nyangi donc nalinga bino mingi bo continuer musala na bino bo bima na ba distraction ba buzo ba bosa pe musala mona bosa musala vraiment na norme omoni botika ba mamba ba clash ba nini yana ona tina te pour rattraper bino omoni bosa musala be to botai musala bien bozape bien na pesa bino exemple ya Pamela Chikola afinga makimelo loko mosa ba émission na ye omoni autambola ne librement azana compte à rendre na moté aza tranquille tu vois et ça très bien, et ça très important. Mettons que vous finga bato comme bakaneli comme ba betio, on finga ça sert à quoi? Et ça antina te bossa musala bien conseil na pesa bino balek nanga na linga bino mingi. Donc voilà ma famille na linga bino mingi mobile nanga je t'aime. Donc Marie-Laure Mwaka vous allez bien, ma grande sœur Ondei WH, ma petite sœur Ali Alassar Hélène. Donc il y a nanga il y a Lady 15 ma petite Baza Belege donc toute ma famille na lingi bino mingi Regine Lunga maman présidente PDG Belo ini somo konzi donc vous allez bien Rosaline Rosie donc na sepeli vraiment na l'équipe et voilà et ça le bien on dirait le moko longwe kati na yo ça linga bien ça linga bien ça linga bien et puis Yasuka mutabe ngate na sa permission na mutute zaka Yasuka na ngaka na chaka ba point sur les i par rapport à la dame quoi insulter ngai normal ça qui profiter na leka mais na bina leka kaka to betata moi c'était des mais en tout cas na sepeli Marie-Laure bien les news na yoka ekala kenda ngezo wazali azolanda biso ta mwasi na ngezo malia la umela vietoro donc voilà la news so mingi donc voilà merci beaucoup Myriam Wete ozalana oyo kande batu bakoloba na nyonso to lobi na ofongola ligne comme ça batu bapesa ba point de vue na bango obanga bafinga yo bafinga to lobi mabete olobi bien Marie-Laure 4 mois ma finga bon kanza ko finga nini yango penza minga Myriam ko kota nga susu na lata ya bamba ntiba litina mini na loba ko finga ni ko kota nga susu on est bien pitié ils ont mis les sans effet ko finga akuni et pas nana bana nga nana bébé to moni bébé nga mwasi laisse tomber et lo monter ça nga susu ko affecter nga na vie non mais na clip question ka ya suka na clip ya Grace Mbizi po batindela nga ba vidéo ya Grace Mbizi nzembo salaka jeune fille moko alataka jaquette ya bleu baloba wana za mwana na yo est-ce que azra mwana na yo est-ce que to mwana nga yeba ta makambo wana okay ayeyete abana no ndeni ayebi ku makambo wana te yebi makambo wana te ba bana mwana ndaku na nga mo ga na makambo ya peut-être na papa na bana donc bana monde na bona iso ndaku na ngeza ga donc bana vie na bana monde na ba kota na makambo wana te comprendre abana no ndeni non je dis bien mes enfants donc ba kota ba délire wana te jamais comprendre donc conseil gratuit toujours ba prière toza basa mabondeli ba oui ba femme sage ba batisa banda kuna bango ba maman toza basa mabondeli ba prière et tout ça mana boaka vina na ba prière papa Bosra papa Charles Bameko donc beaucoup de ba prière beaucoup de ba enseignement kitoko ezo aider ba maman et tout ça tout tika ba distraction c'est vrai des fois to ko tala na biso nde to ko ti ko zango ko tie lisumu te to ko yo kana biso pe omoni ne kaza la mais mingi mabondeli ko sozo ka babi tant moi sozo ka mabondeli plus pe zamba aussi lopé grâce na makambo belé ozomona on a pas plus la prière voilà moi ça tonton Iron mon mari je t'aime beaucoup tonton Iron mon prometteur ba tout maquillage tiko laksa biso ndeni ya ko se maquiller projet en éthique katanga na nzela on est tellement na femme sage on est toujours na sagesse na boyaki parce que ba période on ezali ba période ba clash après les gens banga ba lo basus que non ayaki poye bana kwa sala ba on ma ramener so biso na mobile na pesa nga toujours ba conseil ayaki kwa so tali yango e ba que non voilà ezaki objectif na ye aye bana na sima na ye pour aya ko sala ba peut-être ba makamne non moi je suis une maquilleuse na maquillage na très bien bino mo mo na dia ba photo na nga donc na boyaki donc na moment wana je voulais pas en fait na lingaité moni na lingaité na fonga ba YouTube na sala ba makambo ba ba interpréter autrement nde ba oloba lelo na za même pas na YouTube tu vois donc voilà
peut-être ça sera plus tard. Ok. Avec plaisir. Merci beaucoup, Myriam Ouete. On fait comme ça. Babengaka Ouete ou bien ma Ouete. Pour battre bakata Ouete. Myriam Ouete. Ouete ka double ok. Merci beaucoup. Communauté congolaise, nalingi bino bingi, nzamba batela bino nyonso. Merci parce que beaucoup est belé, Marie-Laure Oumela na oza numéro 1 na minute yonde makambo Marie-Laure. Likolo na nyonso, tozaka ngena désolé wata. Merci beaucoup. Voilà, la ligne est fonga misiko. Ndeko za na WhatsApp, bonsoir. Oui, bonsoir Marie-Laure. Bonne nuit. Ça va très bien, Binopé? Oui, très bien, en Hollande, Zambie. Ok. La Benga, on a participé.